Tolandi mateyi na biso. Ndenge bauti koteya biso na kati na ndako ya Nzambe mpe baprograme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda mpe kosalela. Soki bakopesaka biso mateyi na ntongo nyonso ezali ete mpo ete balamusaka biso ntango nyonso tozali bato na makanisi na makanisi mabunga ekoyaka mingi kasi na mateyi ndenge baza koteya biso na makanisi wana tokozwaka mpe mayele lelo bateyi biso liteyi moko ya makasi oyo eza kolendisa biso bana tata Simon Kimbangu oyo ezali te na yikiyiki oyo ezali komonana na kati na mokili mpe na kati na lingomba malgre batata bayebisaka biso tozali bato ya des fois papa balobaki Tokolonga ndenge nini? Yango mateyi baza kopesa biso mpe eza kolendisa biso. Ezali ya sur, tolemba te. Oyo likambo epesaka Tata Nzambe kanda to Satan oyo ye amonaki ete akokoka te batindaka epai ya nani epai molimo santo eh? eh, nzambe ayokaki kanda na lucifer asalaki na ye nini abwakaki na se se yango wapi awa na mokili oyo tozali eh? Eh, ye satan siko ntango aye komonisa ntango Molimo Mosantu oyo ye akimaki na likolo aye kokuta ye awa alobaki nini eh? Papa Sylvain asaleka nanu aloba nanu biso nyonso toyoka tolanda Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, merci papa mpo na maloba ya bitumba to kozanga botosi ya Satana oyo azalaki na nkombo ya Lucifer likolo nde babwakaki ye na mabele. Ntango abwakaki mabele nde Molimo Santu aye kolanda mpo ete ye azwa mokili ekomi lokola ya ye mokonzi. Nde Molimo Santu mpe aye kokita mpo na makambo yango. Ndenge bino bapapa boyebisaka biso, Ye Satan alobaki, Lokola bosali bongo, ngai mpe nakokota na kati ya lingomba na yo. Akokoma ba pasteur, baselo, balongi, ba chorale, nyonso akokota na kati mpo na kobebisa to mpo na kobundisa Molimo Santu. Me lokola yo Nzambe balongaka yo te, ozali kolonga kaka tii na ntango oyo. Yango bosunga biso mpe bana na bino mpo ete Satan a utiliser biso te. Nzoto na biso ezala mpo na lokumu na bino, me ezala mpo na lokumu ya Satana te. Tolandi tolandi te, eza ya solo to ya lokuta? Yango tokobenga papa Saidi likambo oyo bateyi biso lelo. Nkolo Yesu alobi ete akolongola yango oyo bamonaki nango ntina te, apesa na libota oyo ekobota nango mbuma. Libota yango banani ye? Biso. Biso banani? Bakimbangiste. Bakimbangiste. Ingeta. Esika wana tososola. Nkolo Yesu nani? Papa Dialungana. Papa Dialungana Diangane. Apesi bokonzi epai ya nani ye? Papa Simon Kimbangu Molimo Mosantu. Nga naza na kombo ya bayobe mbenza. Eh, papa Sani. Yango assurance Nkolo Yesu apesaki ete bondimela papa Simon Kimbangu ye wana na nzembo na ntango na 1921 azwi mosala na ye bolembo ezalaki na baoyo ntango baye komona ete kokangama eyi. Oui, papa Sani. Na nkombo ya Tata Mwana, Tata Molimo Santu, Papa conseiller spécial, conseiller direct Tata Molimo Santu, Mfuma Mbanza, Mfuma Misiki, Mvielisa Jerusalem, napesi yo merci ndenge opesi nga maloba. Ezali nzembo ya misa 21, Papa Philemon Mvumbi Mkezwa Tango. Nakoyemba na Kikongo mpe nakolimbola na Lingala. Enkawa Yesu nutelama donwiza nwadiatama oyisu kasano temona donwiza nwakanda makenki Ekawa Yesu nutelama donwiza nwadiatama oyisu kasano temona donwiza nwakanda makenki Sunda nusunda sunda nusunda oyisuwama nasundenza sunda nusunda sunda nusunda oyisuwama nasundenza nutalambwala Yesu yiyaukamala nasundila senufwasakena yotatila oyisu onsilu wasala wasala nutalemwa la Yesu iyaukabana nwasundila senufwasakena yotatila oyisu onsilu wasala wosia. Oyisu waliza kavondwa kwanza esalukyandi kisalangowa awonzo balembwa muvonda tyo iwabo nzambi kesulwakako Oyisu waliza wavonwa kwanza osalukyali kisalangowa awonzo balembwa muvondakyo iwawu enzambi kesundwangako akwamenwiza twankembela donwiza twanlandanga oyisu yaminukuluzi donwiza twasanga mwingi akwamenwiza twanlandaka oyisuya ndivuluzi donwiza twasyandama kendi akwamenwiza twankembela donwiza twalandanga oyisuya ndivuluzi donwiza twasandama kengi eludi Yesu wavomelewo vomwenda kasambula oyisu kanidivunako ombeli wavwaku musola eludi Yesu wavomelewo vonwenda kasambula. Sunda, sunda no sunda, sunda no sunda, oyisuwama na sundenza. Sunda, sunda no sunda, sunda no sunda, oyisuwama na sundenza. Na lingala elingi koloba boye: e libota liponama ya Yesu, botelema, e boya, botelema na milongo, mpo Yesu atikala komonisa bino pole. Nde boya, botelema na ngwi. Yesu atikala komonisa bino pole, nde boya, botelema na ngwi. Ngwi wana oyo lokola pied gauche, lokito pied gauche, lokito fo eyokana. Ah. Refrain. Longa bokolonga, longa bokolonga, mpo Yesu asila kolonga mokili. Longa bokolonga, longa bokolonga, mpo Yesu asila kolonga mokili. Deuxième. Botala nzete ya nguya ya Yesu, yango apesa bokolongila. Nguya nzete nini wana? Ukawa lulendo, eh? Voilà lulendo. Donc, voilà lulendo. Voilà lulendo eza epai nani sikoyo? Epai ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oh, peut-être eza epai ya moto mosusu. Te, epai na ye, epai ya moto mosusu te. Moto mosusu te. Moto mosusu te. Epai na ye kaka. Epai na ye kaka. Ezalaka na motu moko, bato mibale te. Botala nzete ya nguya ya Yesu, yango nde apesa bokolongila. Bomibozela yango, botingama yango, mpo Yesu asila kotika elaka yango. Elaka nini atika? Yesu atika kotika elaka ke nakei. Kasi. Kasi nakosengela bino Mobikisi Molimo Santu akoya. Molimo Santu yango nani? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Elaka wana ekokanaki. Bongo ye kolo Yesu oyo ya ndonga na apesaki yango ya nani? Epai ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nkolo Yesu apesi yango epai ya Papa. Sika oyo Nkolo Yesu, Papa Dialungana apesi yango na Papa Simon Kimbangu Kiangani na moto mosusu te, mpo moto moko akasimbaka. Papa mibale. Te te te. Wana soki basalisi ete motu esalaka bien te. Eza na baproblème ya virus, tout ça. Alors, troisième, eh, je vais répéter. Botala nzete ya nguya ya Yesu, yango apesa bokolongela, bomibonzela yango, botingama yango, mpo Yesu asila kotika elaka yango. Troisième. E Yesu ayaki, abomamaki na mokili, kasi mosala na ye esalamaka kaka ti na mikolo yo, ti sikoyo. Yango Papa Dialungana alobaka ete mipepe ya ndenge na ndenge ekoya, kasi Nzambe akokosaka te. Mosala oyo ya Tata Simon Kimbangu ekokufa. Te. Mpe Yelusalemi ekozala mibale te, kaka moko. Wana eza wapi? Awa ezalaki na Bayuda makambo misato wana. Bayuda baza koloba nini? Tokei na ngomba ya bwanya, tokei na Sion, tokei na Yelusalemi. Ekita awa na kamba kamba eza kobenga nini? Tenta lya Ntoni, ngomba ya bwanya, tenta lya Ntoni, mbanza mbola, Yelusalemi lya mpa yango oyo misato. Alors, troisième, Yesu ayaki abomamaki na mokili, mosala na ye esalamaka kaka ti sikoyo. Bato nyonso balembanaki koboma yango. Yango wana nde Nzambe balongaka ye te. Ezokomona te, ezokomonana te. Ezomonana. Tala na bokei bapapa, lingomba ekufi, a Yerusalemi ebungi, ebungi ezali kosala kaka maloba na ya 1921. E Yesu ayaki abomamaki na mokili, kasi mosala na ye esalamaka kaka ti sikoyo. Bato nyonso balembanaki koboma yango. Yango wana nde Nzambe balongaka ye te. Quatrième, bandeko, boya tosanzola ye, boya tolanda ye, mpo Yesu ye nde mobikisi. Boya totingama kaka ye na ngwi. Cinquième, solo se solo, Yesu alobaki yango ete boya apambola, mpo Yesu akoki kokosa te. Bamvwala bakoki kokosa? Mpo Yesu akoki kokosa te. Monguna asi abonza bonza ya panza panza ye. Donc mongonia, donc lokola nyoka soki akufi, mokila na ekufaka noki. Yango ezomona na kati na lingomba oyo ete Satana esi akweya na ye, kasi mokila ezosala mpasi, mokila yango ezowumela. Kasi tozala na bobangi te, wana kaka mokila ye motusi epanzana. Donc Satan motusi epanzana. Oui, bon. Je vais expliquer le premier couplet en français. Ô peuple élu de notre Seigneur Jésus-Christ, debout, venez vous aligner auprès du Christ, puisque puisqu'il puisse vous donner la lumière, vous donner la lumière. Lui avait vaincu le monde. Vous aussi, vous vaincrez. Christ avait vaincu le monde, vous aussi, vous vaincrez. Regardez les bâtons prophétiques sacrés. C'est l'aide de ces bâtons sacrés que vous puissiez vaincre le monde. C'est à l'aide de ce bâton que vous allez vaincre le monde. Papa conseiller spécial, nzembo sengi ngai nayembi na kikongo mpe na explike na lingala. Omeki mpe na français? Nameki moke, nakokontinue kosala yango na français. Tobeta ye maboko. Kimbanguisme oye! Tokotiaka bacommentaire na mateyi bakopesaka biso po ete yango mpe ezopesa biso makasi. Yango toza koloba eke tozala bana botosi, tolanda malako oyo Tata Simon Kimbangu Kiangani aza kopesa biso, koloba ete tozala makasi na mabondeli mpe makasi na misala ndenge bazali kotinda biso. Botongi Yelusalemi, esika lingomba ekei, botongi emonana mpe kolona mpe kobokola. Makambo nyonso wana to respecte yango. Soki to respecte yango, Tata Molimo Santu akosepela na biso. Toyoki ete tokozala na tinsani na biso ya 3000 francs nyonso wana na molongo ya botongi, mpe tokomona bandeko na biso oyo baza kopesa maboko na Papa Simon Kimbangu Kiangani na ntina na misala, mpe tokota na misala biso oyo tosengeli ba volontaire, tokota na misala na kati na Yelusalemi, kolona mpe kobokola bisika nyonso etambola malamu. Mpe biso oyo tokozwa bakupe na biso, biso batambolisi na 13 heures ndenge basengi biso tozala awa mpo ete tosilisa manso. Tosilisi botonga lelo nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Okoki kozonga yo lokola pasteur. Mukunda Lukonde.